Voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. Toujours la voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh, yango yo eye. La voix du peuple. Ah, avec Vincent Chiluizi. Ezalaka na ba émission de la presse. La voix du peuple. Tika yo. La voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Epesaka biso ba information. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien. Partout dans le monde entier basepeli. Ezobeta basite ya mikili. Europe, Asia. La voix du La voix du peuple, toujours longueur Ba image d'avance. kitoko. Toujours la voix du peuple. La voix du peuple, actualité en exclusivité. La voix du peuple. Nostalgie toujours. Bongo mpona ba news tolobi te. Ntango nyonso ba news ya sika. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Eyambelaka biso ba musicien. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Lembokatier de la presse, Junior Botala, tala tala lelo. La voix du peuple eza ya biso. Cameraman na sérieux. La voix du peuple eza ya mutu nyonso. La voix du peuple, La voix du peuple, émission face à face. Yoka elengi ya la voix du trop. Peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Elengi partout dans le monde La voix du entier. Peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, lobela bango bayoka ye. Émission La Voix du J'aime pas quand tu es calme. Nanga boye te. Qu'est-ce qu'il y a? Ça va, on va trouver une solution. Donc apparemment toi tu es à l'aise. Je suis très à l'aise. C'est quoi? Il y a un problème? Mon frère. Donc gravité likambo oyo yo Tu es vraiment un taureau comme pas possible. Nayebi ça Tala, écoute. Apparemment, c'est comme si tu comprends toujours pas ozalaka na nani. Écoute, tu sais, lorsque vous avez l'argent, on s'en va bon. C'est rien. Attends, Kofi, attends, on a l'argent. Mon frère, là tu fais l'ironie. Nazo comprendre même devant ba choses sérieuses yo ozosala ozo banaliser makambo ozomona ke Attends, ekocoûter attends, bato. Écoutez quoi? Écoutez quoi? Moi, ici, dans ces pays, écoutez nini écoutez nga. Mais mwana bato, mwana bato. Je m'en fiche, je m'en contrefiche qu'elle soit enfant de qui, quiconque. Je m'en fous, c'est quoi? Oreille bien, t'es, nga pe na oreille bien, c'est tout. Oreille bien, nga pe na oreille bien. Ada, ozo comprendre état oyo la fille aza nango na minute wana, aza na état moko ya inconsciente et puis azosaigner. Ada, nayebi te ozotrouve yango oza na à l'aise. Ok, on doit réfléchir alors, c'est bon. Attends, on doit réfléchir. Qu'est-ce qu'on peut faire alors? Est-ce que tout ça. Attends. Ok. J'ai une idée. Nazo idée moko. Ok. Totumba ye. Ada, tuna yo, est ce que ezofonctionner? J'aime na pas, problème. j'aime Non, pas, non, j'aime non, pas non, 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 non. j'aime pas Est ce que na état kutu oyo aza nango, nga naza inquiété, mais ozoba totumba, donc toboma mutu, c'est ça? Bon, ça va. Mais tout solution, kasi. Écoute, je pense que faut tout le qu'est-ce qu'on trouve. Parce qu'elle respire. Au moins ça, toluka abima awa, mpo soki etanke aza kaka awa na état wana eke soki bamoni. Je sais pas. Comment on va faire alors? Non, ça fait rien, tokoki koemballer, tokoti na voiture, toluki place mo isolé, todépose ye. Même ata sikoyo, ça ne dérange pas. Ok. Même ata sikoyo. C'est bon, viens. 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 Tozo, yaka. Viens. Amène ça. Ya fond. Ouais. Biso moko na ndako tozala na telefone ya malonga te, oyo tika biso telefone ya charge kabini kato nini yango pesa biso confiance malamu te, yeba mitema bato. Bonjour. Ndeko mbali, bonjour. Ah mama, mboto ezali nde likelemba lokola oliaka mfonga mpe nalia. Eh. Ah. Lobaka likambo eyeli mbala moko. Tozopesa mbote barepondaka nono oyoka motu. Ezali devoir ya famille koloka na liboko la famille soki moto akufi fonga nasomba cercueil. Papa, je ne te connais pas, ozokatela bamangala boye mpo na Ah, yo olingi oyeba ngo, yo osala recensement. Ah, nde epa bafleur. Yo omoni nani? Kaka nani? Nazoluka epa bamosantu awa. Ya tia kabelo boye omonana te. Papa, naye mpo otalela nga kabelo na nga. Te, nalobi ozomonana bien te, mambo ozoloba mpe ezoyokana bien te. Nazoluka epa ba mosantu, eza awa. Aseni. Nazotuna nono, eza awa. Ah. Nazoluka ba responsable, baza te. Oh, mwana na biberon na monoko. Obi na mokolo koloba noka likambo oyebi. Nazoluka ba parents, ba responsable. Exaucé. Mama. Yoki to discuter na soso. Nani yango ozokatela mangala boye makasi makasi boye? Bonjour mama. Nazoluka epa ba mosantu. Eza awa. Mosantu. Tika ofina ngai. Moto azoluka mpe bamosantu, nazoyoka bien nde banda otuna oko répondre etike mpe momosantu yango fo bando mene vi dire boni boye. Ntongo yoyoki bien, tuni supwani. Me nayoki na kati ya ndako na ndoyoka na mosika yango nabimi boye natuna po aza moninga no te, azomonana aza mokolo na yo. Exaucé, fo baya respecte politesse yango, moto nyonso fai bakaki oza impoli. Oh, mama, kolanda ye te, mosantu awa epa na bango, nga ndeko mosantu, nga yaya mosantu. Tika osimanga nini yango? Opoza te moto boyebi eta dami na yo, otanga kwa mosantu, oyebi eta dami na yo. Eta dami nani? Ya fille atelemi. Oh. Papa, je ne te connais pas, fais gaffe. Mama, tuna ngai, kolanda ye te, tuna ngai. Maman, on a juste kopasser message. Ah. Mosantu aza na hôpital hier, tovandai na ndako. Nini? Omoni koko azozonga, alobi ke babwaki motu na bilanga na ye. Koko na biso. Eh. Babwaki motu na bilanga na ye, biso mpe toyeba ye te. Babwaki mutu? Babwaki mutu? Oui. Mutu yango nani? Mosantu, toyeba ye mpe te so eza nani, tomoni nde tokendaki biso nyonso, toki okuti na bilanga kuna. Eh! Nde tozwi ye, tomemi na hôpital, na hôpital nde. Aza wapi? Aza hôpital yango eza wapi mama? Hôpital nini? Aza na hôpital kuna nde hier batraite epa badocteur, bapesi biso ke bayebisi biso ke ça va sikoyo, mais. Tchaboye, tchaboye. Aza mama, tokei, tokei. Bo se calmer d'abord. Mama. Aza na état critique, nde heure alamuki nde apesi biso adresse yango. Tokei mama. Mama, otie kadena wapi na kanga? Kanga ndako. Kanga ndako. Tokei, benda kaka porte. Se calmer d'abord. Mama, pardon, pardon. Pardon mama, banda lobi. Tokei, tokei. Mama, tokei. D'accord. Tokei Nzambe. Mama, otie kadena wapi? Tokende kanga ndako. Kadena kasi na mona na. Benda kaka porte. Ah, mama, Nzambe asunga bino, apambola bino mama. Soki omonelaka nga mosantu te mama na nzela, mwana kaka natikala na ye bana, kasi na kaka mibale pamba natikala na bango, baye koviolele nga mwana ya mwasi. Nga tata na ye ole baviole ata nga moko, nga moko esi nakomela, oye koviolele nga mwana na nga aza verge. Ah Seigneur Jésus, oh dama, oh ma mère, toi qui m'arrêta, moto asali mwana na nga boye mama. Mama, tika, tika mama. Oyo asali. Bonjour docteur. Bonjour docteur. Bonjour. Olie okeluka mbongo intervenir mwana na yo ana cas moko critique, mais bofandi bozala makele soki bapatient baza na kati hôpital. Eh papa, eh, tu crois koloba oyo toloba nde ekotraite mwana na kati kuna? On a besoin de l'argent. Kende koluka mbongo, keluka bato bope kozwa mbongo wana totraite mwana bino. C'est simple affaire. Yo ovandi awa, ota badébat, ota badiscours, on n'a pas besoin de ça. Biso na centre minute oyo topesa ya mbongo po atraite mwana bino. Il y a une violation stipulivaste, mais stipulivaste, mais. Plus de 15 personnes. C'est que eza opération bosala yango ya ntango moke te. Faut tobenga bachirurgien baya baintervenir. Kopo okeluka mbongo yo ofandeli nongo awa, je sais pas osala nini, kolela na yo nde ebimisa mbongo. Pesa. Donc faut oluka mbongo sikoyo mpo baya baintervenir. Po soki bolekisi yango après 2 jours, elle risque de faire une torture fragile courante. Docteur, mwana nanga komi na sibidi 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 vaste mine. C'est pas important de répondre onga na yebi sur. Nabute kaka na appendicite. Sibidi vaste mine. Sibidi sibidi vaste. Azwi ku moko ya bato ebele basanganaki mpo basala eloko wana. Mais soki botraîner nango, il y aura une mort d'endortir. Yango nde sanga na lingala. Sanga. Non, toza na volonté ya kotraiter, mais sauf que nous na posa ya mbongo parce que je dois appeler ba docteur oyo bazali mieux placé ya kosala chirurgie wana. Nga nasala yango te. Sibidi vaste mine nde yawa kwasala ye. Ce qui est important, toujours l'argent. Merci. Bien sûr, oluki mbongo, mwana obika oza bien. Ah, madame, courage, hein? C'est pas un problème. Merci, merci docteur. En tout cas, avec coup. Docteur, docteur, excusez. Est-ce que batela pour la pharmacie? Voilà. Sibidi vaste. Non, c'est un ensemblement ya bato ebele. Eza kola nde waka bakuluna bakangi mutu bazokisi ye. Ah, non. S'il te plaît, attire. Ah, s'il te plaît. Viens là. Ça va? Ça va? Oh, ça va. Ça va. Dis-moi quelque chose. Ah non. Dis-moi quelque chose. Ah. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Viens là. Viens là. Tu vas faire quelque chose. On va pour ce tombe. Mon maman, je vais faire comment? Mon Dieu. Maman. Yo uti omona mosala lokola ya koko na to ndenge eza wana, doki ovandi na yo 2 jours na ndako na yo, mobange lokola olobisa nga chaque jour oya mosala ndenge olingi, omona lopango ya koko na yo. Te mama. Mama potopoto. Mama. Donc ovandi no 2 jours na ndako na yo, obengi to signale te, eloko moko te, ale ozoya mpe mbangu mbangu boye na pema ya souffle, sikoyo nini? Mama, limbisanga. Nalimbisi yo. Depuis na banda mosala, nanu nasala ata mokolo moko te absent. Omoni bafleur wana ekauki 2 jours, babwakela mai te. Namoni mama na ngai. Omoni? Naza komona mama na ngai. Sikoyo nini? Naza komona mama. Mwana naza koluka mama, mwana naza koluka. Mon neveu. Akufi? Me boluka esika akunda ye, mikolo mpe bibembe eya na bandako te. Oyo esalanga matanga. Mama, excusez-moi. Matanga te. Nini? Mwana azalaki porté disparu. Naye komona mwana mama. Tina naza koya mosala te mama. Naza na famille malonga te. Naye komona mwana kasi na ngai mosantu. Bo rappeler ngo za famille malonga to binga te. Nayebi mama. Yo jardinier, nièce na yo moto alambelaka mwana na. E bon, sikoyo yo rappeler nga ndeni bona bino famille malonga te. Aïe, ça fait mal. Naboyi na ngai ya. Ah, te. Non, te. Oh my God. Ah, je suis fatiguée. Oh. Ça va? Bien. Sikoyo nini? Mama, bakuti mwana, bato baye bakuti mwana na nga. Mwana kasi babwaka ye na nzela, bazipa ye, zipa ye drap. Bakangi, bakangi, bakende mwana na hôpital, mama baya kobenga ngai. Mwana esi babebisa mwana, mwana baviola mwana, babebisi mwana nyonso. Baviole mwana, mwana aza à l'agonie à l'hôpital. Babebisa mwana te, mwana no wana aza beba. Mama, baviole ye mwana à peine. Mwana na ndenge aza wana kozala vierge te. Sikoyo yango nde ofandaki mpo 2 jours wanda oluka mwana kasi na yo sans même kosignale na place ya mosala, ezalaka bongo? Mama, yango pasi ya moko signale pasi ya place ya mosala eza te. Pasi ya kobota mama. Ok. Nakuti mwana mama. État ya mwana eza grave, état critique. Ok. Na hôpital bayebisi nga il faut basala mwana autopsie. Eh pardon, il faut basala ye opération. Opération nini? Bakokomela ye baantibiotique Eh, oyo eza mama, approprié na bato oyo baviole. Et puis ngai mpo na ngai nabenga yango viole te. Omoni bana lelo bakoma bastratégie na bango. Akimaki na ye ndako, aki ovanda quelque part na mibali na ye, asali feti na ye ndenge asepelaki kosala bafeti na ye. Ekomi na moma moko abika mibali na ye, tosala lokola bobwaki nga, tosala lokola balevaki nga. Ale basali scénario, basangisi mayele na bamibali na ye. Après akei na hôpital moko ya lokuta, babengi yo yo ye lokola mpo oza na yo naïf wana yo zoba, oye mpo obike mama balevaki mwana kasi na nga, mwana kasi na nga baviole ye, mwana kasi na nga. Sikoyo nde oye boye, oye na banque, wapi chèque? Mama, mama. Wapi chèque? Oye na banque. Oyeba te, yo nde ogangaganga mingi, esa mpe ocontrôle bacri nano kozala bona na poso oganga oya sentiment ya mwana. Des fois epesaka kanda ba Olobaki epesaka bien, epesaka mabe. Ye aomelanga bato ozwana. Non, sexoni tozela nsima te. Natika nsima, ezala kasi tosala na première vitesse, koza nsima ya deuxième. Na makasi. Na nko. Yango bilamba. Pusana kasi. Napusana nde. Pusana te, nanu wa bilamba kita opusa. Naboyi nakiti kasi kende oloba nini. Tala mama osali. Chèque oyo retirete, baninga bakendaka na mire nde oyeba okeka na mire eza carte bancaire na yo coin, obimisi ya yo misolo. Donc ngai mowumbu na yo, mwana no auti biyenga na ye, asali bafeti na ye na bamibali na ye na yo kutu tu es juré. Mama, excusez. Nalongoli yo mosala. Eh, mama. Nazwaki daya motu mosusu. Mama, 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 l'hôpital batini balobi nakende na mbongo sikoyo, po soki basali ye opération te, nakozosanga mabe. Mama, nasali nyonso. Mama, natindi kutu maloba epai ya mwana kasi na nga Patricia Ntimba, azalaka na Italie, na Milan, ville ya Milan. Mponi moto ya Italie atindi mbongo te? Te, Patricia Ntimba. Alebima toke libanda. Mama, nazonga hôpital. Zonga libela, koya so mosala te. Mama, tala santé na nga. Mama, tala santé na nga. Mama na nga, mama, mama, tala ta pasi ya bomama, pasi ya kobota, mama. Mwana auti kosala buzoba. Mama Theresia, mama, mwana hôpital, mama, otiki nga vraiment. Daryl, je te dis, Kinshasa eza bien. Eh, bien makasi. Eh, fraîcheur ya bongo. Vivre ba moment moko. Tala, nalali na dépôt ya makala. Oyebi ke naondima te ngambo na ndo afanda wana. Eh, solo siko pembeni na dépôt ya makala na mama mo asala na dépôt kimpuka wana. Solo ya kosala blague te. Parce que ata nakendaka na niongo ya vie mavungu mpo kotianga nalala kote bachargeur balalaka. Donc nalali na katikati ya dépôt kimpuka na place nakende ozwa bamakala, solo ya kosala blague te, je te dis. Parce que nde eza boye tosala. Mais na kati oyo te, tokee mpe pai, tozonga epai ondima ya kokende bamboka na sundeoboyaka babiloko wana ya moko. Yo ozali na vie oyo tomesana biso, bavie na biso bakini oyo. Oyebike tante moto azwanga kote wana. Nayebi. Oyebike na gérard makala. Nayebi. Oyebi travail. Oyebi cop. Nayebi cop. Donc so natiki yango seke toza par terre. Mais naki monsieur Romeo. Ah, papa, mais makambo nde eza naki monsieur Romeo. Kambo sikoyo naki monsieur Romeo wana, papa, mambo etali princesse na masa ne bayebi ke naa na miki, nazongi kaka lelo. Eh. Naofa na flat. Mama e. Nayebisa bango kende naza na nakendaki vula mpungu, esimba te. Vula mpungu. Ndenge eza wana, na bapele WhatsApp kaka natrikaki sim moko, nazalaka nango awa, nazwa yango petit moko ya France, +33, nde na bando osola na ye na WhatsApp. Na jour mosusu naosolobi kaka nga nde nazalaka: "Ça va, vous allez bien?" Tout ça. "Ok, on veut des talents." Nini, ngai sanga bozala calme, bakoli na bino eya. Donc nde baoya boye, baoya kozwa bakoli, mais ce que okoli eza te, tosala ndenge a1 naobipe yo. So na bipe yo, orapele nga yo ndenge oza wana, oza leki ya famille moko nayebi te, bazala mpe na France, bazwaki bakoli na bango, bapesaki ngai na otikela yo. Tout justement, yango wana. Sikoyo yo, ntango kobenga bengi nga bongo, ngai na ondo gaze yo, comprendre, na ogaze yo, na okende bongo ad na ogaze yo, nayebi soki no babagage nanga bakangaki yango na aéroport, comprendre, par rapport à service à DGM, tout ça, tout ça, bakanga yango na aéroport, eki Afrique du Sud, ozo comprendre. Na osilikelo mpena na otombokela yo yo. Kangela ngai. Te, eza faute na nga te, eza mama nde na France babai naleka mpana na tombokelo A3. Bapeti wana na okotisa bango mbamo idéologique, bazela baplan ezonga, mais luka Afrique du Sud ti plein ya lailai. Ozwango wapi? Ozwango. Mais systématique na ndenge anga nturi ya sola poto. Bongo ozoyoka te, yo sentir te. Mais faut par rapport à travail yo moteleleke. Déplacement bakisa mpo. Nganzu eza nango. Nganzu ezala. Yango esenga ya baokota na je na tiango mbala moko ere epesa makambo. Matraquage. Ntango na wana na français banitala, yo betaka bongo, oza crédit. Naza crédit, mais tu sais ndeni bango baoya nga nalongwa. Yo longwa na je omokomi chéri, je suis longwa déjà. Kitoko. Monsieur Romeo. Personne. Un sapo. Oui, na fraîchement, na oti Paris, na Bordeaux. Ouais, j'étais Na province. Bordeaux. Nazalaki na bamessieurs Louvain. Okimi no Paris. Hein? Et Paris, j'aime pas. Banlieue parisienne, ça tient pas. Nayoki yango nganzu. Ah, ouais. Tala, za na G. Bipendu, mbamo relancé. Kitoko, Comprendre? onyata. Kitoko. Oyo basali wana eza tentative de meurtre. Boviole mutu, bobwaki ye lisusu na zamba. Donc le garçon là, il doit subir, Oh. azo risquer plus de 20 ans de prison. Bose Il maîtriser. subira la sublime. Bose maîtriser makambo lokola sekomi na maboko ya l'État, seke bopesi justice na biso ya Congo valeur. Topesi injustice oyo valeur makasi. Toza na confiance ya justice. Toza na conscience. Mwana ya mutu, papa, mwana ya mutu, 9 mwana libumu, utandi ye mpi. Na miniti oyo. Umati mpi. Na miniti oyo upasoli mpi. Oh oui, papa. Na miniti oyo badocteur balobi Non. évolution ça va. Balobi évolution mwa ça va. Bon, évolution, basali ye, bakangi ye ba 172 épingle, 172 épingle, bakotisi bacrochet, babendi. Noko. Non, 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 non. Nini, tozozela barésultat. Papa, mosusu docteur alobi il tozela. subira la sublime. Mokonzi na ngai, toza na confiance ya justice, toza na confiance na yo, toza na moto akolandela biso te, toza na eza eloko te, mama, te, eloko mbongo te. eza te, nini eza te. Toza babola. Sunga biso, ta motu te, totie confiance na biso nyonso Na epa yo, na yo. mama. Toza babola, eloko Mama, te, papa, toyebi ke ngai Nzambe naza afuta agent de yo. l'ordre oyo nakoki korassure bino. Nde nautaki koyebisa bino, lokwa bopesi confiance na l'État, l'État ya lelo, chef de l'État alobaki eza su likambo ya mbongo te. Il suffit ke oza na raison na yo, l'État koappuye yo. Ah, c'est Botya ça. nanu makanisi ya mbongo te, Merci, parce que merci. ndeko ya mwasi azosouffrir na miti oyo. Makasi. Oh, yeah, Ouais, un merci, peu. maman, merci. Donc bino bozala na kimia, l'État azosala mosala na ye. Amen. Merci, Donc papa. déjà nde nazozonga na bureau, nazosala plainte, nakotinda baagent bakei kotika epai bagarçon. Ah, merci, maman, merci. E bokomona résultat Nzambe bino. apambola yo, Nzambe Papa, azongisela. Nzambe apesa yo merci. mabota. Merci. Apesa yo bomengo, papa, na motima malamu oza nango, papa. Merci. Nzambe Biso asunga yo. tozela kaka appel na yo, hein. Nakobenga bino lobi. C'était vraiment magnifique. Le mariage s'est bien passé. Il y avait le maire de Paris, ma mère ya Paris azalaki, monsieur Wilfred azalaki wana. Il y avait aussi une délégation, il y a service social, parce que en fait, la fille oyo abali wana, parce que nazala mpe na ONG na ngai où j'encadre, oui, naza na ONG na encadraka ba jeune fille. Alors l'une de filles oyo na encadra na ONG na nga, natinda ye na service CPS ya France. C'est là où il a fait ses études universitaires. Alors lokola je suis nakoloba parent na ye. Yango nakendaki, ezalaki mariage na ye en fait. Donc c'était tellement, oui, c'était tellement bien Bali et j'étais à l'honneur et salinga bien, j'avais de larmes aux yeux, naobi non, bolamu efuta dans la vie. Oui, tu sais, quand Nzamba pamboli yo lokwa biso ozomona mwa ba mbongo, il faut toujours aider les gens. Ça va? Mais en passant, tu m'as manqué, chérie. Non, je me suis dit na costume na lataki, soki otiaki robe moko na talon. Hein? On allait faire un très bon couple. Hein? D'ailleurs, je dois vérifier mon agenda. Faut tobeta vacances moko tokende na Paris. Hein? Ok. Oh, mais oui. Arrête, arrête, Non, arrête. Non, mais attends. Paris. Bah oui, Paris, Eh, bébé. je te prends, tu sais, nga je suis dans le milieu diplomatique, donc avoir un visa pour ma coquette, ma chérie, Eh, oui. bébé, là, comment Ça, la peau? Oui, juste un tour, Eh, une semaine, tu rentres, après on va voir le Peut-être reste un après. mois, Paris, une semaine. Bébé, t'as fait 2 mois. Non, on est Eh, moi, bien t'as 2 mois, la peine. Eh, Paris. En fait, moi, l'Europe, pour moi, c'est anti-stress, hein. Quand j'ai, tu vois, un petit mariage. Nayebisa oliko nango nabwakami nano na poto, mona poto ya ntongo. Nayebisa yo ndenge esala olisukani. Nayebisa okamata mobali na ngai, mona poto ya ntongo ya Kinshasa, me bakoli na okanda oyebo ozonga na bakoli. Faut nazonga. Bilamba. Attendez un Bakala. peu, attendez. Bakoli yango ekomaki. Allô? Oui, allô, oui, j'écoute. Maman Christine à Paris, oui. Yo oza nani? Tu es qui? Dis, attendez, attendez, messieurs. Moi, je travaille pas dans le service, il y a douane. Hein? Je ne travaille pas à la douane. Ok? Non, non, je travaille pas à la douane. Alors, tu vas arrêter de m'acculer là, parce que là, c'est un de trop. C'est un de trop. Nandimaki kozwa service, ya kozwa moi, sachet, na kobenga ngo ezalaki même valise te, moi sachet, bino bato ya Kinshasa, batinda bino mwa babilamba, basombi na ba Primark kuna, ba solde, natia yango na valise na nga. Nga moko naza 12 valises na nga, nazwi yango nao te. Alors, ne m'acculez pas au téléphone comme ça. Soki na bakoli na ngai ye, c'est bon. Mais je n'ai pas une boutique d'habillement, messieurs. Naza boutique d'habillement te. Ça va? Messieurs, si tu continues de m'appeler, na aucun service, ya ANR, ba retrouver numéro, non, ba localiser, ba kangisa yo. Dis, tu blagues avec moi? Je peux te faire arrêter place aux Awana. Non mais attends, tu me connais, je suis qui dans ce pays? Dis, messieurs, kata téléphone. Kata téléphone. Non mais c'est quoi cette histoire? Non mais moi, j'aime pas comme ça parce que je peux péter d'un plomb là, je pète d'un plomb. Comme ça. Non mais quand je pète d'un plomb là, ça va pas avec les Quoi? Qu'est-ce qui s'est Non mais les Kinois, ça va pas, c'est le bordel là. C'est qui d'abord? D'abord. Bango seni faki remettre biloko. Mais attendez, une famille, bazalaka déjà na, bazalaka na Lille. Anna, une dame oyo nasungaka ye souvent parce que azalaka na service social. Vu que nga naza d'affilié na bango dans mes affaires, asengi nga, alobi aza na mwa sachet na ye moko, ce n'est même pas combien de kilos, namemela bana ndeko na ye ici à Kinshasa. Alors moi-même, j'ai profité koleka na bazara ainsi que na bamaison mosusu pour faire mes achats. J'arrive ici à l'aéroport, je n'ai pas compris, service ya douane bazwi six valises na ngai, batransféré yango en Afrique du Sud. Comment ça? Moi, je viens à Kinshasa, bavalise na nga ekende na Afrique du Sud, comment? Mais c'est dit. J'avais six valises, yo nazwelaki yo valise moko, ye mpe nazwelaki ye valise moko, oyo etikali ezalaki mpo na nga moko. Yango eleki na Afrique du Sud. Mais na minute oyo babeza na Afrique du Sud, je sais pas quoi faire. Nga moko nayaki na bagage à main, heureusement que badossier administratif na ngai ya babusiness na nga ezalaki na bagage à main. Et c'est voilà un va-nu-pied comme ça qui vient me chercher pour acculer au téléphone pour un sachet. Hein? Dis, c'est quoi ça? Hein? On est ba bêtises. Non, on a souci, mes chéris adorés, mes bisous, mes coquettes. Nde bofandi kitoko bo bozongela boye, na sala bino ba avec plaisir. Bono bozwi yango kutu te, je sais pas. Non, ça va pas quand même. C'est un problème, Hein? tiens, bébé. Non, je me disais que bon, le Mais temps on que réclamait, on le réclamait temps le tout temps ça. que bakoli yango ya, je pouvais te vous donner un 200 $, un 200 $, bosali baachat vite fait. En attendant, ya azoya koya ozwanga mutu, ce n'est pas normal. OK? Nalingaki na ntina. Non mais moi, mbali abebisi atmosphère oyo, on va aller quelque part. Non. Ya boye basi wapi? On passe à boutique. Kofabwakama makasi. Non, tokende ata autour de la piscine parce que là, ça va pas. Je juste de. Ya kosala crise d'angoisse moko. Non, non, non. Bamwa ya kina ebelisa bato mwa motu air moko. Attendez, bayebi nga na dedwa na bacontener, hein? 5 containers, moko eza na bavoiture, mosusu eza na baappareil électroménager et ainsi de suite. C'est normal, moto yango abengo parce qu'ayebi yo te, oloba n'importe quoi parce qu'amoni yo nono. Mais attends, je peux vous prendre comme ça na kena bino na minute oyo, je vous fais des achats tout de suite là même, parce que là ça commence à monter comme ça, bavalise wana ekende yango perte. Bonjour maman. Bonjour princesse. Wa bien? Eh, naza bien maman, na oya pe pa na yo. Hein? Nazoya pe koluka yo. Oyo oluka nga problème maman. Eh, princesse, osa makambo ndiko oyebi ngai te. Oh. Eh? Oh mama, nayebi te ndeni. Nayebi oza mama Ernest. Yango ya koyesa yango oya kuna eza sur rendez-vous te. Yo na kamwe nayebi yo natuni yo oluka ngai yo natuni problème ezali okoma. Naye koluka yo, fallait nakende kotala Ernest. Ça fait déjà beaucoup de semaines passées nake kotala ye te. Okotala ye wapi? Akenda wapi yango Ernest yango? Boyebi te ke Ernest aza na prison? Eh, eh mama. Aza na prison? Eh, asala nini yango po bakanga ye? Mama, nga naza hypocrite te. Nga na supporte Ernest makasi, yo moko oyebi. Na supporte ye, mais na minute oyo ngai Ernest tozala lisusu te, nakoma kosala vie na nga, nakoma mobali na nga. Donc mambo ya Ernest etali nga te. Bakanga ye, azala so mpe wapi, azala so mpe wapi, ça me concerne pas. Princesse, naboyi te. Ata lelo oyo okoloba mabe ya Ernest, na ndimi yango, mais na wana ata bolamu moko Ernest asala na vie na yo, mama, okoki koraisonner Ernest te. Fallait ete na prison biloko ya kolia eza te. Donc na ata na 10 francs te. Mama, bolamu lokola nini Ernest asalela nga? Au contraire, ngai nasalela ye bolamu. Bambongo na ngai oyo nasala na mosala na ngai nayaka kopesa Ernest. Ernest naza na ana avenir te, areflechisa te Ernest. Donc ye nde aza na avandaka kaka ke princesse akopesa nga lobi. Elikya na moto, moto lobi akokufa. Dans la vie kotiaka elikya na moto te. Donc c'est battre yo moko. Vie c'est comme ça. Vie eza combat. Akobanda ovandaka bongo te, atanga na ye te likolo na ngo. Nasali ba effort esimba nango te. Et na préfère na tracer nzela na ngai mama. Nde tosola bolekisa na heure noki pa mobali na ngai ozela ngai. Na na ngai na eloko osala te mama. Nga pe nango mo dépendre na moto. Donc otika bien mama. Ata 500 francs transport na futa na zonga kasi. Donne mon argent. Maman, je te préviens. Bamata, bamata, tu penses que moi je peux me permettre d'aller faire de travail ya basse classe mpona luka mbongo n'importe yo yo ozwi mbongo tie na mwana opesaka mbongo, naloba no nazwa ngambo pamba na nyata yo na kingo, pesanga mbongo. Maman, tu m'énerves, j'aime pas quand tu me regardes comme ça, j'aime pas ça. Mbongo napesaki yo lobi, otya yango wapi? Ndenge obimaki na 2500, retourne yango oyo na bakoko awa, otie 2500 $ wapi? Ndenge okendaki lobi, ozonga kaka sikoyo. Maman, vu mutuka nanu yango wana etemi wana, otutisi yango, mais oye osenga mbongo mosusu 2500 $ na butu kaka moko. Ah! Maman, mon fils. Apparemment, excuse-moi pour le terme, tu n'es pas intelligente. Écoute, premièrement, mbongo esalama mpo va dépenser. Comment tu peux me poser une question bimi na 2500, ozongi nango te? Nini yango ebebaka te? So sikoyo mutuka etutani, eza eloko eseni. Donc je voulais ke nga nakufa? Donne-moi 3000 $, nakende nasala mamu na ngai. Opesa te, opesa te, okopesa te, opesa te. Bonjour. Bonsoir à tous. Bonsoir, bonjour. C'est ça la parcelle. Voyez la maman. To baza na bango mpe à l'aise, bafai na bango kimia. Kambo comme na mboka d'État, maman. Likambo nini? Bokoyeba basoli bokobisanga kati ah potopoto. Mama. Oye quand même awa epa patronne na yo. Oye soki oza na likambo. Ovandi oyebisa ozopresente nga bozopresente nga boye ondire eh, nga camarade na yo ondire tokomosala mwa blague moko boye. Esi nalongwa mosala. Premièrement, napesi bino mbote, bo répondre ngai te. Parce qu'on te connaît pas. Fallait toi crier. Eh papa yo kutu vanda nye. Non, merci. Yo kutu vanda nye. Tomoni yo lelo, yo lelo. Soko olali na ndako yo. Tokotala na biso na bino. Mbongo na bino ezoloba eloko te. Ezolobela biso eloko te. Kundama kundama azali koloba eloko te. Eza nini kasi mama ngala ngala boye pwani babwako libanda. Okoyeba yango oyebi yango. Babwako libanda. Maman, c'est moi qui vous parle. Papa yo ozoloba nga natika kaka zobo eloko nani yango eloko asali te nani yango eloko asali te mama yo moto oza na mbongo lelo mwana no akolala na kashe yo moto oza na mbongo lelo lelo mwana na yo escro ya mwana no moyibi criminel oyo yo lelo akolia fungule munene wana kokita ye matanga wana kokita nini mama merci kundama. Maman, naza agent de l'ordre nde nauti ko se présenter sikoyo. Ok. Déjà, ba agent batikali libanda. Je suis ici pona kozwa monsieur Ada. Ye wana aza wana yeyo. Il est là. Yeyo aza wa. Mama, papa, kuna ma. Toye kozwa ye, ye, ye. Boye na mandat d'amener te. Deux convocations, azwi deux convocations, azwi deux convocations oyo ase présenter te. Na yaki pa mama, kosenga ye mbongo. Mwana oyo ba violaki azali na hôpital. Aboyi kopesa nga mbongo. Mama, ba viole mwana na ye. Ba viole ye. Mwana na ye, a viole mosantu. A viole mosantu. Batindeli déjà ba convocation trois fois azoya te. Violeur moko boye criminel. Yo okosuka. Nani a viole mosantu? Prenez Hertz. Criminel. Nani a viole mosantu? Ah, longwa kuna. Monsieur Ada, il est conscient. Ngai natikali ko violer. Ok. Naza na mandat na droit tozali awa aki de deux ezali. Mutu moko aza likolo ya mibeko aza te. Leta nde. C'est faux, archi faux. C'est faux mama. Jamais mwana na yo. Jamais papa oyaka kosenga nga mbongo papa. Na biso na mbongo te. Tout ce que vous devez m'expliquer là, boko expliquer yango na bureau. Voilà. Ce qui est important aujourd'hui, monsieur Ada est conscient. Azwa déjà nde Papa longwa kuna omemisanga na ngambo longwa boye. Na nzimi nakufa na Papa komanda yaka, papa komanda yaka. Non, je fais mon travail maman. Likambo osola pembeni awa eza te. Likambo osola awa makambo eza awa. Kobanga te, komanda azali. Zala calme. Ok. Zala motema okita, komanda azali. Moto nyonso ya kitoko. Ata aza monene. Mais aza moke. Mama. Calmez-vous, calmez-vous. Maman. Omoni ndenge eza wana, nga naza yaya na yo, naza grande sœur na yo, oza na bayaya, oza mpe na baneve. Ozomona makambo nde lelo ekoma otambola mokili, ekoma lelo oza na mwa motu na yo moko boye, oyebi ke naa na problème, bana malade, mwa likambo boye na ndako, orecourir derrière motu wana. Oza wana, oza komanda yo motu oye na bango, dégage bango, bango bakende nanu. Yo mpe sala semblant lokola boza mpe na ba agent mosusu ya l'autre baa libanda, bakende lobi, yo ozongelanga awa, yaka nga nao tosolola lobi. Mais makambo ya boye se présentaka na bureau. Papa, parce que nayebi soki te. bo se présentaki na bureau, nayebi kutu te ke oyaka kotika baconvocation awa, naozala surpris ya koyoka natindaka makambo awa. baagent baye plus de deux fois kotika baconvocation Yo kende, oyo ye ase présente. Dégage bango bakende ma yo futa transport mpo na yo, futa transport lobi, yaka benga nga soki oza na problème, oye na balosunga na ngai yo, mais dégage bango nano, ebongo lobi oya tosola biso mibale. Ok. Eh papa. Mais naza na besoin to traiter. Lobi yaka tosola biso mibale. Ok. Ah, papa potopoto. Mutu moko aza likolo ya mibeko aza te. Kundama azali awa, kobanga te, kundama azali awa. Asambwe. Komanda azali. Komanda. Okanisaki nini? Yo esi tosukisi. L'état de ça. Merci commandant. Ah, soki l'état osala mosala, bozwaka le devant mosusu te. Toyebi. Okoki koloba makambo mosusu oyo ekomi infraction. Atelema nde yakende, tokende, tokei. Yo kanisi nini? Leta aza leta, tokei, telema, ozokende. Nga na bamingi nini mama, azokende, tozokende, tozokende. Bokanisi bino nde bosukisi mbongo. Non, likambo toza nango eza likambo ya kotraite yango na koswana te. Atelema kaka na malembe, toke. Biso mpe tokoswana su te, tolobelo te, tokende kaka. Tension ndenge eza boye, attendez, tension ndenge eza boye. Non, komanda, biso tokende mpe na makasi te, makelele eza su te, nde eza boye, totambola, biso mpe totambola. Naza agent de l'ordre. Komanda azali, zala motema okita. Ntango nalobi na bino likambo, bosala ndenge na yebisi. Merci commandant. Baagent baza wana, bazoya na ada. Ok, bazoya ko, non, biso tokei. Ba agent bazotikala mpo bamema ye suite ya koevite bachamaima oyo bozosala sikoyo. Biso Tokende nzela mwana bango te. Tozokende na ngai. Bango batikali nani? Ye atikali. Non, ba agent bazozwa ye. Ba agent bazozwa ye. Monsieur, toi tu dois subir, hein? Tu dois subir. Hein, papa? Tokende. Ba agent bazozwa ye. Soki tokende ka nzela moko aza wana aza criminel akoki kokima mpe. Non, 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 non. Akoki kokima. Pesa confiance na mibeko ya l'État. L'État azosala mosala na ye. Ok? Mais mama yoka mokonzi boye. Eh, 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 mama ngai te. Loba na mokonzi ngai te. Papa, Kotia kutu liloba te. Ok. Qui est derrière toi? Qui Feki tokende na bango ka nzela moko oyo azomonana aza moyibi escroc violeur feki tokende na nzela moko akoya kokima pamba. Oui, la situation est déjà réglée, nous sommes en route. Ah! La situation est réglée. Qui est derrière toi? Ada. Yo Julie Mosanto. Ada naotuna yo te. Mayele te. Wana mayele te, na bazoba. Okanga mbanga no te. Moi te na répondre bango ke naza innocent. Mais quand tu n'as pas likambo moko nazala mbongo asengaki. Non, Kundama, non, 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 trop c'est trop. Ozosala wana, oza vivre kuna, oza laisser, oza recelé. Nazomona oza tentative de maître. Comment? Nga naza na région. Nga naza na région, ye aza na province. Comment yo kopesa ye région, opesi nga province? Asali mwana na nga viol. Bon, oza kowumela na dossier. Pourquoi? Asali mwana na nga viol. Bon, comment nga ye na police, la police ezo wumela nga na dossier. C'est que nalongola dossier awa, nakende nango ata na parquet to na pharmacie. Kuna nga azali Miki Lombe, azala na Angleterre. Soki ayoki makambo eza bien te papa, je vous jure fidélité au peuple. Bakokanga yo etaka recelé. Papa. Oui, c'est pas ça. On a violé ma oh, fille. Monsieur, monsieur, autant. Kundama. Nabi autant. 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 Ok. Merci. Tina tiki yo loba parce que nazalaki na besoin bimisa oyo eza na monoko na yo na motema na yo. Nalobi na yo boye. Likambo soki ekomi na maboko ya l'État, l'État asalaka ndenge procédure esengelaka na l'État asalela makambo na ye. Yo oye na bureau ya mibeko, ozoganga na bureau ya l'État, ozo accuser ngai que non nakomi corrompu. Monsieur, oyebi corruption eza interdit na loi. Yo kolakisa nga ndenge akosala mosala. Te, à qui de droit? Monsieur. À qui de droit? Attendez. Non, papa, c'est pas ça. Nazolakisa yo lelo ndenge basalaka mosala ya l'État. Papa, le contrefacteur est puni de servitude pénale. Oui, un contrefacteur est puni de servitude pénale. Dis, sergent. Naza na bandeko, osala nanga te. Mwana nanga baviole ye, mwana nanga baviole ye. Yo kuya osala na ye. Tilanga papa na kasho. Nani, bacha nani? Nani? Kundama, excusez hein. Tilanga personne, babi chaya kasho. Papa, nabelaka, papa, excusez, nabelaka pema, yoka na. Yoka, comprenez mon émotion. Nabi chaya kasho. Papa, Kundama, nabelaka pema. Nasa malade, nabelaka. Kundama. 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 C'est quoi ça? Nabelaka. Kundama, nabelaka. Vanda na kuna. Nabelaka pema. Dis, vous nous prenez comme de qui? Hein? Biso tozotika bandako na biso. Excusez. Chaya kasho. Ya mai. Chaya kasho. Mai. Nabelaka pema. Okosubir oyo makambo. Parousia. Paroué. Romeo. Nga po nde naza boye nao voyage to bakobima na kaka nde nao bima boye nao kende mpo nalanda ba biloko wana oyo etikala na etikali kuna na Dubai wana to ba biloko wana ekangami ntango molai to ba naomonaka ese nga moko nakende wana komoi nde nalamuka yebo nalamuki na decision nalingai nabaki nakoyebisa bino eloko moko te nabai na kaka nde nalati nabai lokola nasisi makambo na ngai nyonso ya voyage. Partenaire na wana alobaki que il faut koma na fin du mois. Zela sute ewumela biloko ekangami nga so biloko ekangami nga sikoyo nga nde naza boye na minute oyo naosala na ndozela kaka te mpo nga mona koma sur le terrain nakende ozwa biloko na nga nazonga na ngo nga moko. Yango nayebisaka yo botiaka nga na geraka pe ba biloko mosusu parce que omoni kotika bato basala omoni nga naza famille donc souci na kozala nango mpo na gerer makambo na yo ekozala different na ya moto mosusu omoni nga akendaka ba nzela mboka wana yo oyebi kaka mpo na yo tante Sandra tu vois mais eza problème te mais na depart na yo na osepela. Ba boutique d'habillement, chambre froide na depot wana ya ba jus. Soki pe nako gérer yango parce que omoni absence na yo ezala. Omoni na minute oyo moto natiaka motema eza kaka yo. Mais nawutaki koya namonaki mwa ba manque elekaki ebele. En tout cas ba manque elekaki ebele nalingi mbala oyo ntango nakoya nasepela. Pe tikala kotala ndako bien leki na yo Ruth po olandelaka ye po osurveillaka ye. Nalingi nayo kuta su te nde naye kokuta mbala wana na ye naye kokuta ba manquant makambo ebele ebele esalami na osepela te. Yo nazwa yo lokola nazwa ko mwana te mais nazwa ko leki po nga na deplace yo na mboka esika ozalaki kuna nayaki na yo. Nalingaka yo makasi sikoyo ndenge nga nalingaka yo nde nalingaka mwana na nga. Nakolinga te naya naye kokuta ba manquant oyo esalamaki mbala wana ezonga lisusu nakolinga su te. Non tante. Confiance oyo opesa nga eza confiance moko nakoki ko negliger te. Yango nakolinga. Na rassurer yo. Malamu. Ndenge ozo kende. Malamu na boyi te. Ndenge ozo kende nionso na sima awa ekozala bien. Nako gerer Ruth très bien, nako gerer ndaku très bien, ba affaires kutu il faut vraiment na gerer yango penza très bien. Et puis nga nako kamwa tante. Na Dubaï agence eza kaka moko, Winner Star epa Kadima. Okoki osolola na ye, alinga aselo musala très bien. Okoyeba ndenge nini? Ata yo moko vraiment okoyeba ndenge nini moto wana ako compliquer nga ndenge. Monsieur Kadima soki o traiter na ye ata lutu ekokweya te, oko retrouver yango nionso intact. Eloko ya koyeba, soki eloko ya koyeba ezalaki mbele ngai kutu naluka ye mbala moko. Hein, tala sikoyo makambo nake kokuta nao baa natinda biloko biloko ekangami mbongo nyonso ekangami ngai. Non, rien n'est perdu tante, yo kende o s'en charger nango. Dejà nde nayebisi yo donc ba cles nionso ya biloko opesi nga nazala nango Ruth nako gerer ye très bien euh, na absence na yo donc tango okozonga ozala vraiment ozala deçu te. Eh, sikoyo telema kende ozwela nga ba valise okotisa nga na kati ya motuka na voiture kuna kuna ba embouteillage chambre na yo bien. Nabimisi yango deja eza na couloir, kotaka na couloir omona deja nabimisi yango wana tia yango na voiture ba embouteillage pe eleki ebele namikendelaka deja. Et là, nous sommes dans ma chambre. L'autre chambre que je te montrais, c'est pour les visiteurs. Ici, c'est ma chambre à moi. Sans te mentir. Comment tu trouves? Tu aimes? Tu as une belle maison. En tout cas, je mets. Tu sais, les gens me disent que non, ozalaka yo moko mofanda na ndako monene boye comment? Moi, je me dis, mais... Et puis propre. C'est propre, tu trouves? Moi, ça ozalaka te, j'espère. Ndako ya mobali. Essaie de voir le lit, tu vas voir que. En tout cas, c'est magnifique. Je aimé. Tu as aimé, hein? Je aimé. T'as besoin de qui, mais qui m'a encore. C'est vrai. Encore, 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 encore. En tout cas. Tu vois. Félicitations. Merci chérie. En tout cas, je aimé chérie. Tu as aimé. Je aimé. Tu as une belle maison. C'est trop propre. En tout cas. Mais tu sais, cette maison manque quelque chose. Tu as vu la grandeur ya salon. Namoni eza monene trop. Namoni, j'ai deux salles de bain, t'as vu. Mais ici aussi, on a dans la chambre. Oui, namoni. Na ba chambre, ba visiteurs, tout ça. Tu vois Siko toute cette sala ndeni, ovandaka yo moko. Justement, c'est ce que je suis en train de te dire. Ça manque une femme. Je te dis, tu sais, au départ, c'est vrai que c'est le roi d'aventure. Relation, il y a client, na, tu vois quoi. Mais après, ekobanda eloko ya baaventure, maintenant ekomi sérieux. Tu sais, nakoti yo na chambre na nga, namemi na ndako na nga, eza confiance. Et baloba toujours derrière un grand homme, il y a une grande femme. Ça va? Et si tu es sage, ça peut peut-être être toi. Parce que moi je t'aime. Hein? Et puis je t'aime sincèrement. Pas plus que moi, moi aussi je t'aime beaucoup. Tu m'aimes aussi? Oui. Comment? Je t'aime. Parce que moi je t'aime comme ça. Yenge eleki ya yo. C'est vrai. En tout cas, merci beaucoup mon amour. Tu as changé ma vie. Donc voilà. Bon, naka mwana Nzambe. Situation mosusu nakoleka nango. En tout cas, namoni vraiment changement. Je dis merci à Dieu. Ya Nzambe moto atindeli nga yo. Vraiment oza lokola ange oye na vie na nga pour na changer vie na nga. Merci beaucoup mon amour, je Tu sais t'aime. déjà. Je suis prête à tout, mon chéri. Tu es prête à tout? Oui. Tout abandonner. Abandonner comme quoi? Écoute, je vais être vrai avec toi. Tu sais, ça m'arrange pas que l'homme que je suis, le Roméo, le pionnier du milieu des affaires congolais, Avec toute la personnalité que j'ai, namona mwasi na nga aza serveuse na restaurant. Je veux pas dire que parce que il y a pas de sous-métier, mais je trouve ça dérangeant que yo travailler en tant que, voilà, serveuse dans restaurant wana et tout ça. Moi, j'aimerais que tu sois une grande femme. Nde mobali no pas monene. Ça va? J'aimerais que tu aies ton propre restaurant. J'aimerais que tu deviennes une femme d'affaires. Moi, je suis prêt à prendre ma fortune, à investir en sur toi. Tu vois? Est-ce que vous en avez un rêve? Hein? Vous en avez un rêve? Rêve. Tu vas pas me dire que rêve non eza ozala serveuse dans un restaurant. Tu es la femme de Roméo, un grand homme. Alors, je veux que yo oza grande. Tu comprends? Oui, Donc, je en bref, comprends. Je veux que tu laisses ce travail-là. Ça va? Et ça, c'est ta maison. Tu viens quand tu veux. Viens voir celui, tu vas voir que mbeto oyo esouffraka. Moi, c'est là la droite. Essaye, vas-y. Vas-y. Mais non, non, reste comme ça. Ce qui manque, en fait, c'est l'habiter, il faut là. Oh. Ouais, j'aimerais que je passe des nuits et des nuits et des nuits comme ça avec toi. Merci. Tu sens très bon. C'est quoi ton parfum? Bandoto bandozele basalela déjà bafacture ma nyonso faki nabima déjà depuis kala ti sikoyo ya Flore avandisingaka boye vraiment. Peut-être azwi contre-temps lokola nga mpe naza tokende kaka. Merci na oyo nyonso osala mpo na nga, merci mpenza, merci mpenza seke ya Flore vraiment. Ozwi taxi? Papa docteur. S'il te plaît. Vous partez déjà? Tofaki tokende déjà na bandaki kozela nde ma Flore alobaki na nga akozwa maître Jano Mpoka aya na voiture po bazongisa nga ndako, me namoni ye aoya te, yango topusana kaka boye tozwa taxi. Docteur, merci. Non, non, je vous en prie. Mpenza na ndenge osungi nga vraiment. Non, ça va. En fait, oza na banouvelle ya oncle na la police koto azalaki? Te, no potopoto. Noko na nga bakangaki ye pa bato ya oyo ya makambo oyo tosololi wana. Yango naolinga soki nakomi ndako napemi moke, soki Nzambe apesanga makasi, nake ata na sous-ciat kote bakangaki ye, natala ye. Nde bozalaka na ye na ndako na vie, azalaka souffrant na maladi nini oyo edérangeaka ye? Non, potopoto abela pema, pema nde moto etungisaka ye, mais topesaka na biso ye kisi, etungisaka ye mingi te, so azwi kisi ne ekalmaka nango ye. Bon, en fait, toutefois, na makambo tu na vie, faut tozalaka mpe na maîtrise. Aza na cachot, eza nango fait un monde. Abima na ye papa, bango tosololi, bango bakanisi baza likolo ya leta, leta ta ya likolo, Nzambe azali, eza na problème. C'est Dieu qui donne, c'est Dieu aussi qui reprend. Nga alingi aseke outi na malade, outi na kama oyo ezali critique, Nzambe asungi, mpo docteur apesaka kisi, mais moto aguériselaka Nzambe. Donc Nzambe asungi, oyoki bien, nalingi ozala na moral moko très abaissé, mpo toyebi lobi te. Merci, docteur. Sois forte et je ne veux pas que ozala likolo likolo, ozala vraiment na se, parce que moi je te parle, oncle aza lisusu te, vite abelaka asthme, emekaki mpe komata na la police, bayaki vraiment na capacité ya koremettre ye te, mais aza te. Non, je dis que ezala makasi, vois ce qui arrive, Nzambe nde apesaka, ye mpe moto azwaka. Non, non, ça va, madame. S'il te plaît, ne te panique, ne te panique pas. Non, non, maîtrise-toi, maîtrise-toi. Calme-toi. Mosantu, outi na malade, il faut se calmer. S'il te plaît, ne pleure pas. S'il te plaît. Non, Mosantu. Merci lokola nakutani na yo. Omoni yo olukaki na vie na nga, lokola ozwi yango, me yebaka yango, Nzambe likolo, leta na se. Ata lokola oluka ye koviole nga, yo viole nga. Bozwi noko na nga oyo amesaka kobokola nga na pasi. Bokoti ye prison, noko na nga akufi. Prison. Ada. Ada. Bozwaki nga bolingi nga. Bolingi nga bokanisi ti bobwaki nga bongo nakufaki. Okamwe nde omoni nga vivante. Eh? Naza en vie nakufi te. Ada yebaka ngo. Bino na mbongo. Nga kaka ki pauvreté na ngai. Naotia nyonso en jeu. Ada nosukisa yo. Nalaki yo. Ada yo nakosukiso. Soki esenga napesa nyonso. Ada nyonso baosenga nga na opesa. Ata baosenga souffle na nga vie ada na opesa. Ka mpo nasukiso. Violeur. Est-ce que tu t'es au moins brossé avant de venir ici? Est-ce que tu... Il y a une odeur pillante qui sort là, une très mauvaise odeur. Wana posa boma nga nde bobomi noko na nga. Écoute. Te olingo bomela nga awa. Loko olakaki orataki koboma nga na kati ya chambre no. Olingo bomela nga awa. Je vais te punir aujourd'hui. Tu vois le pauvre oncle oyo akufi. Esika alalaki boloko na nde esika okelala lelo. Vous devez quand même me dire merci parce que na aidé bino alongoli moto moko azalaki inutile na mokili. Qu'est-ce qu'il allait faire votre oncle? Non, bodo tala vraiment. Avenir na bino ezalaki nini? Vous êtes deux pauvres, mais vous voulez faire face à une personne qui est puissante. Bolukaki guerre. Lelo leli, ma belle, tu as eu de la chance parce que ozwaki ata temps ya kosangana na ngai nzoto. Tu n'es pas de mon niveau. D'ailleurs, na otokobi que tu t'es pas brossé avant de venir ici et tu es trop sale. Comme toi, tu m'as manqué de respect. Devant mon toit, je vais t'éradiquer. Nga sikoyo nazobanda yo avance. Lokola yo lancer nga message kolakisa nga, moi je vais te montrer. Wana osala nini? Wana osala nini? Wana obengela basoda obomi nga nde. Alors oboma nga akobenga ku basoda te boma nga kaka. Venez, venez, venez. Bayawa. Tinda, tinda nini? On doit ramasser moi microbe moko ezali liboso propre. Ok, je vous attends. Ouais, sikoyo. Ouais, sikoyo. Je vais te relater une toute courte petite histoire. Lorsque nakomaki na 12 ans, tellement mbongo na biso eza ebele, nasalaki prière moi en disant Seigneur, point nini kaka nga fo nasepelaka nazala bien, ba mosusu bazo souffrir. Nayaki kolota, nayoki mongongo ezoloba na ngai. Le pauvre eza bato oyo baza maudit. Demoiselle, oza na malédiction, ta na suki oza na yango, ta ndenge oza, ta lipapa. Tu penses que tu peux faire bras de fer avec moi? Lorsque tu as l'argent, tu as le contrôle de toutes choses. Olela lelo. Omoni bato obengi baya kokanga nga. Bakokanga nga lelo. Soki koboma nga. Ada babomela nga awa. Pasi nga. Soki mpe kokufa babomela nga awa. Soki na olanda noko potopoto na olandele awa. Ada nga lelo awa. Liwa na nga mpenza nde awa. Kokufela na nga awa. Soki na olanda noko awa kaka lelo awa. Baya kokuta nga. Baobela nga awa ada. Se baoboma nga baobomela nga awa. Nokufela awa. Nokufa. Pour bien passer vos séjours awa na kati ya Congo, plus particulièrement na Kinshasa, vous avez besoin ya adresse moko ya kitoko, ya ndaku ya kitoko oyo ezo repondre na ba confort pe na ba qualites nionso. Biso nionso tozo se souvenir na Flat Hotel Tenazia oyo eza bongo situe sur l'avenue Kalembelembe 256 na commune ya Lingwala. Vous avez apprecie, batu ebele bobenga nga pona ko apprecier niveau ya qualite pe confort eza awa, mais bosengaki kaka eloko moko bobaki pona prix. Voilà qu'on vient de penser à vous. Un grand promo, un grand promo, un grand promo pona ba ndeko tout bozouta libanda, special promo, une grande reduction Flat Hotel Tenazia eyuti bongo kosala 50% ya réduction. En tout cas pona prix bomitungisa te, bobenga kaka na numero totie na se, appelez nous et vous serez vraiment satisfait na confort eza awa et le prix que je vais vous donner oyo ofuta na temps oyo osala awa par jour. En tout cas, okozala très heureux ya koyoka yango. Appelez à ce numéro totie na se, okozala bien servi. La qualité et le confort de Loisir Congo et bazobenga na kombo ya Flat Hotel Tenasia. Ici, il y a la qualité et le confort. C'est-à-dire vous avez la télé, vous avez oza na eloko eza mopanzi na nga awa et bomoni salon ya la cuisine oyo toza na format ya chambre, salon, cuisine, salle de bain. Eza na prix moko soki nayebisi bino yango sikoyo na television nayebi te nini boko sauter na ndaku donc n'hesitez pas appelez nous topesa bino prix et puis n'hesitez faites vite parce que prix oyo totie na minute oyo en tout cas faut faire vite pour reserver parce que euh, bato bakokima mbangu mpo bayaka dejà ko reserver donc yo moto ozotala yango oza occasion oza dejà na programme ya voyage na yo appelez vite pour reserver parce que ici il y a le courant en permanence il y a l'eau. Et na kati awa toza na tout ce qu'il faut. Donc quand vous êtes ici à l'intérieur de Tenasia, c'est comme si vous êtes en Europe. Donc appelez vite na numéro oyo topesa yo prix ya promo, spécial promo, spécial promo Flat Hotel Tenasia. Après avoir passé 8 heures, 8 heures, 16 heures, 12 heures de vol, vous avez besoin de bien vous reposer. Voilà. Mbetu ya kitoko oyo Flat Hotel Tenasia est rendre disponible pour la bino pour que vous puissiez bien vous reposer. Et tango tokendaka mais ezalaka oye Kinshasa mwa ozo bimi otamboli vous avez aussi besoin de vraiment vraiment de bien vous reposer c'est la raison pour laquelle Flat Hotel Tenaza est réservé ni moko ya kitoko donc là où j'étais ezalaki salon totamboli toye cuisine cuisine tokoti na kati ya chambre donc tout est bien équipé pour que vous passez vraiment vacances to kitoko et le message spécial toza nango eza promotion oyo tosali promotion réduction à 50%. Oyeba prix ya 50% na n'hésitez pas, appelez seulement na numero totie na se po oyeba special promo ebandi ndenge kaka otala publicité oyo lelo dis toi que promotion pe ebandi lelo donc on a reduit le prix pour que yo mutu ozo tala nga oza na besoin passer ba moment bien na Kinshasa na hotel ya bien oya ko se retrouver awa na prix ya muke mais confort ebele. Ah une precision toza na 3 formats awa na Flat Hotel Tenasia toza na format oyo ya chambre, cuisine, salle de bain nde bomoni awa donc na kati ya chambre awa mbetu ezali, salon ezali, oza na cuisine na yo pe oza na salle de bain na yo pièce à cote et puis toza na format ya chambre, salon, cuisine, salle de bain c'est à dire salon eza juste na ba fauteuil format et puis chambre couleur ezali toza na mopanzi oyo toza na salle de bain et puis toza na chambre et puis cuisine pe ezali et puis troisième format toza nango eza bongo ya trois chambres salon cuisine salle de bain et ça vous pouvez juste nous contacter parce que tozo sala oyo babengi spécial promo réduction spéciale à 50% donc mbongo oyo ofuta awa ba réduire yango à 50% donc c'est une opportunité mpona ozotala ngai appeler na ba numéro totie na se po o reserver déjà à l'avance parce que prix na je répète bien prix oyo totie na confort nyonso omoni awa soki nayebi so prix yango en tout cas ka sikoyo o réserver bango donc appelez parce que le plat de les chambres sont limitées donc soki obengi na retard ke boya kosala mais nayebi bokosala te bozobenga déjà sikoyo bobenga boyamba gérant akopesa bino ba détail nyonso baza nango et puis tobosani mpe te balcon ezali oyo place oyo mpo okozwa mopepe mais déjà à l'intérieur il y a tout. Courant permanent, mayi ya moto ezali, cuisine equipe, tout est là pour que o passer ba sejours no bien awa na kati ya Flat Hotel Teniaza sur la ça se situe sur l'avenue Kalembelembe numero 256 na commune ya Lingwala non loin ya ya 109 voilà non loin ya 109 non loin eh, pene pene kaka bakota ba RTNC wana donc tout est sécurisé pour que o passer ba sejours no malamu. Conseil nako pesa bino ba toro boza libanda soki oza na posa o passer ba sejour no bien na ndaku ya kitoko lokola kaka oza kuna na poto adresse eza kaka moko avenue kalemeleme 257 flat hotel tenaza ici c'est le confort la qualite et le service moko ozala vraiment satisfait jusqu'à la fin merci. Voilà donc comme nous tous toyebi que moto auti voyage. C'est vrai que visite ezala un peu structurée awa awa mais oza na restaurant na bino donc là où je suis assis restaurant na bino bandeko oyo bowuta libanda oza na mopaya na yo soit oza mpe na mwa manifestation mwa moke okoyamba mwa 10 ou 15 personnes donc l'espace est là, venez exploiter ça, il y a tout, cuisine congolaise, étrangère, il y a tous les goûts eza mpe kuna donc spécial promo. Flat hotel Tenasia boya bobenga ebele po bozala servi merci. Ngai maman Pitshou Tondele, naza pharmacienne ya formation, nazo oeuvrer na laboratoire CRMDA, oyo ezali centre de recherche et de production de medicaments traditionnels ameliores. Totie na disposition na bino ba cosmetiques, toza na Ducy cosmetique enrichi au collagène, ezo traiter ba tampons, ezo traiter ba rides, ezo traiter ba poches, ezo traiter ba imperfections mingi ya peau, kosalela yango na serum nango sous forme ya masque. Toza na Dulci crème reparateur ezo reparer poso pona ba oyo baza na problème ya acne, ba boutons, ba mapalata et puis kosalela yango pe na serum na ye oyo eza enrichi na acide hyaluronique. Toza na Dulci gel douche, toza na grand format na petit format oyo esalami ya payipayi ezo adoucir peau. Toza na Dulci cheveux. Oyo ezo kolisa suki, ba cheveux abime, ba suki oyo ezo katana pamba pamba, ba suki eza na ba teinte ezo bongisa yango, ezo retarder repousse ya ba cheveux blancs, kosalela yango na huile na yango na bain d'huile. Toza na crème pommade, toza na savon, savon oyo ezo accompagner gamme ya ba cosmetiques nionso. Toza pe na ba medicaments na kati ya laboratoire CRMTA, toza na pommade Diazolex oyo ezali pommade anti douleur, ezo traiter toute forme de douleur, meme ba douleurs rhumatismales, ba makolo kovimba ezo traiter yango. Toza na crème Borex oyo eza uniquement pona ba papa, ezo rallonger système ya ba papa et puis ezo agrandir yango. Toza na Diazostimule oyo ezali produit na biso ezo traiter ba différentes formes ya impuissance sexuelle, ejaculation précoce, ba dysfonctionnement érectile, ba faiblesse sexuelle en général et pas basi ezo traiter frigidité, eza sous forme ya comprimé. Toza na Zinginalis oyo to présenter sous deux formes, comprimé à sucer na suppositoire oyo ezo traiter ba différentes formes ya hémorroïdes interne na externe. Toza na meamycine oyo ezo traiter ba levure, tout ce qui est ba amibe, tout ce qui est ba maladie, ba kyste ya ba amibe ezo traiter yango sous forme ya comprimé na sirop. Toza na crème meamycine oyo ezo traiter tout ce qui est maladie ya peau, ba genre ndeti malade ya mpese, ba mycose oyo esalaka na makolo ya mibali surtout azolata sapatu, ba maladi oyo ba loto. Meamycine crème azo traiter yango. Toza na allium, allium ye azo traiter toute forme ya hypertension, azo normaliser tension na yo. Soki tension emataka akitisi a normaliser, soki ekitaka amatisi a normaliser, esalami à partir ya ail. Toza na menga oyo eza produit moko anti-anémique, bato bazalaka bakonisaka problème ya anémie quelle que soit origine nango, menga azo remonter bango, eza tonifiant pe ezo pesa makasi energie na nzoto. Wana eza gamme ya ba produits CRMTA, laboratoire oyo eza ko travailler essentiellement na ba phytomedicaments, na ba plantes medicinales. Donc nioso tozo produire oyo bomoni liboso na bino esalami à partir ya ba nzete ya mboka na biso Congo. À part ba kisi oyo nasi kotangela bino, toza na ba maladi mosusu oyo totraitaka mpe oyo tosalaka, tobengaka ba préparation personnalisée, ndeti na cas ya ba myome par exemple, tokosalela yo préparation moko mpo e permettre ko réduire dimension ya myome mpo e faciliter yo kobota. Toza na kisi oyo epesaka mpe bato bazoluka kobota, wana totraitaka en couple. Et ba contact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322, plus 243 81 83 13 322, plus 243 89 89 33 855. Et na libanda toza na plus 1 514 329 12 56, plus 1 438 765 64 73. Wana eza ba numero ya contact na biso, bandeko oyo bakobenga libanda na cas ya ba maladie songolo pakala, maladie oyo ya ba teigne tondante oyo esalaka ke moto abima ba mafina na mutu, to traitaka yango pe. Donc ko contacter biso, o poser problème na yo, tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème. La voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman na nga ye. Oh yango yo eye. La voix du peuple. Ah, avec Vincent Chiluizi ezalaka na baémission kitoko. Tika yo epesaka biso bainformation.